na Congo to telema to lobela mboka Ole to suwa ko bimisa na poasa. Ba député to votaki bazo salarien. To tele na funa bazo salarien. Congo to lega na mwamba bazo salarien. To tele Lekanga ituisamba byesamba bena muntu. Alors, je voulais dire que
longesha politique akitaku pratiquer politique abo baba twele mu politique binu ababa twele mu muhande mushi. Oui, en tout cas, merci beaucoup pour la question dont vous venez de me poser. Juste d'emblée, nous saluons leur présence très chaudement dans la province de la Lomami. En nous, nous savons que c'est un grand leader dans notre fief de la Lomami, surtout précisément dans la province de Lomami. Il a déjà beaucoup fait ce qui est nécessaire pour les autres et pour tout le monde, pour ne pas m'échapper. Est-ce que le monde a des concurrents? Le monde a des concurrents. Bon, je n'ose pas croire, puisque si on l'appelle leader, ce n'est pas un nom façonné. Il tient à ce nom-là, puisqu'il a toujours fait ce qui est comme leadership dans la politique de la province de la Lomami. Présence ya Maman Verona Prof Lumano, en tout cas esalingai esengo makasi. Même nga moko pe naza kinwa na botami na kina ko na kini na na mona bango na misu boyete. Na eko mona bango c'est toute première fois kaka awa na Kabinda. En tout cas process bango esalingai kitoko makasi mayire makenga ibongo. Ndinga politique ya balobi Lumano na mwasi na yeye ni sont pris. Asi na auteur wana politique bazaki na mokala te. Bon, ndenge batu balobaki même nga peta na yaki na yoka kibongo mais tango ba yesi le terrain même nga moko nazalaki surpris ya komona ebele ya population na sima na bango bazolanda bango ebele ya population bana ba mama ba koko bazolanda bango kaka na sima mbongo te babida bolambo basala bango liboso ya bazo continuer kaka ko soutenir bango pona mbongo te papa ko soutenir bango oui winga pena soutenir bango. Mama Vero awa Kabinda eko saba pare na sisi zote wa Kabinda, wakaji wa Kabinda. Mama Vero tunamupenda sana, anatufanyisha vya mastajabu hapa Kabinda. Benye habana bapapa yabo anameprendre en charge. Benye habana mafazi eko na patia vya kuvala. Benye beko anjala eko na bakurisha. Benye mtu wote anakuwa kwenye Mama Vero, mama atamusaidia hata rudia bure. Yeye ndio kifiniko yetu hapa Kabinda. Devant leur conscience, ils ne sont pas tranquilles. Ce sont des traîtres. Nous chale notre mike kunuku Kabinda munyima mwa leader. Munyima mwa professeur de Manumulenda Wanansefu. Les seuls réels que nous avons, les seuls vrais que nous avons. Tous les autres là, ce sont des menteurs. Ce sont des flatteurs. Badano nkindingi shanga ba monoshi tabato lele munu muhanda mushubanda kantu atupa na kantu akita bintu byetu na kampani ende kura doka kan contredire ambesa bale mkomekitu kandi ende kura de kushingu to komi wapi shingu aje doka tu kwako ende shi tunakumie kantu ka domano badano neno reunir mwanda aminya kukishasa malobo ntango enda ntwimwini ulenya ntango ende no komini yibidisha ale ntwimwini mwini lugu ile kenu kantu mwini tumininya bade anyo baba se yenu nge passer abakuke keba kutwala mu coordination bakwamba eno abile maba se yebundi maba se yetruwa mili. Badano na banga kutusha ndambu bakwamba shi twatusha byoso kwiba peta yibidi munja kutwe kwiba peta yisatu munja kutwe baje ba kubanda kutusha 250 babili banda le binima association abashara na bantu babashara banko communiquer neba autoriser bate yayi bashara banje kwinu twikananga tuyanga ndambu kundambu mwanda kuiba kwa kupeta deja
Kuiba shapeteni. Twama shtiwa bebini anga bapete la ndio bachaba kupeta kabili. Eske bibu wai. Tabibu wanya. Mwanda ilifo muntu so apete. Bibu embe ne mufika na mpesa 2000. Bakeba bapete bassin tapete aji kwembe. Bapete kikwembe tapete abassin. Tambi abia. Wena muntu kudinda mbundambu. Manda alo bambe. Ndanga nene lupu. Ndane fuka nanga shukunu benga bebe fuka na maji lubenda baka tu 20,000. Baka tu 15,000. Fikire muku inotala manda alo bambe jena akushidi 20,000. 20,000 akichisha moto madini. Opetango obe mwine kuisalere opetango. 20,000 francs. Mbafule mfananga kuikila bubeni. Apre bakwetu kudimba babani betole miganda nini. Bashamanda yenu nini. Bashitu bapete tuwaja nini. Abu bata janga fonanga abubeni basuka na kwirimba na ma 20,000. Est-ce que c'est normal? Bari ano. Pasteur Abakou keba kuinopa ma bassin na ba président ba ma association uno musangu keba kulonda tuimuche be shimba nde kuifukana chi président ba tabintu bende nabyo après akatule kwenda pa abantu tubidishi mo bintu bibakundanye kuima mama bintu bibakundanye kuima akubiwe mushi Badiano alors bintu bino mu discipline bikilanga kwa abo coordination mu discipline kwa kwamba shibate benu pe babande kwino abina chino bakumina leluno tabina mwana chino abanga shimaloba tabina mwana Badiano beno pa cafe ken kaga cafe mushake komini mwande batwamba mende ba cafe ba faze bata kwetu kufanya shimba bubi kita byaba mayunga akunyima kwa moto ka tabintu ebisumeni we kana mwine dide lilele kwetu ku abantu ku radio amitu kwetu ka muntu kwetu ku verite eske na ka muntu shitana mutu na ka muntu shitana matama tunamba shikoje bintu byalo kitana tukapanya kwa utomboka esi kuna kamo ta vérité Badiano on dit toujours que la vérité blesse Badiano tamifu kene anyima ojo abakunangashi twina myada yetu yesu ko chefuli yetu ende shingwanyi etu ba député nationaux na ba provinciaux c'est tu ba ki welela mwilo bien galanga de mukali tanja wasi comportement wetu barbar chida tuibeyo kesi tuimwa ama muntu kwamba shi tubwele territoire wetu tuibenenga muku chasser franc ngawa bakwetu bitu kichina complot kwesi betu yenge cheflier akatugende kwa yang tuibefusa Badiano senuke tuifusa ngetu boso na ba nationaux na ba provinciaux mais ba kwetu kukitama afuse bibebe yuke baba bafana kabingo baba bafana kabinda Badiano tabibe wifuka nenya wetu ipusha nukile ku radio nuitu ipusha tubayeli ba nationaux na ba provinciaux ke mangumanda yetu ketubaki chingi Chita en fois dans la tribu de Moukimba, en fois dans le commerce en francs. Être derrière l'argent, c'est tout ce que nous faisons. Mais, Nani West Ndewe, ce foulier et tout ce qu'on nous. Badiano, nous gavons pour y push. Nous serons des vents d'histoire. Et l'histoire, nous posera la question. Badiano. Neno pa Pasteur Abakouk na kwino lungu lashi Nyanga Badiano
Honorable Véronique Lumwana, comme on a la cabine, la présence chef de l'État qui a polémique ma classe. Ok, union sacrée. Ok, union sacrée. Paul, ok, union sacrée. Biso, tozaba na PPRD. Toyoki que chef de l'État azoya na province na biso. Tozaba élu du peuple. Yango toyoko yamba chef de l'État na biso awa na Kabinda natal na base nanga. Nazali élu ya Kabinda ville. Professeur Lumano azali élu ya Kabinda territoire. Yango nde toyaki koyamba chef de l'État na couleur na biso ya PPRD. Toye na couleur ya ke tobatamba ke tozaba na PPRD te. Yamoko na discours na ya lobaki nini. Na moni na ba parti ya opposition eye koyamba ngai. Donc a identifier biso ke tozaba to ya opposition. Toye ko kota awa po tobo ya PPRD obo ina boite. Aye na province na biso base mbele tuni biso. Mama boyaki te pona nini. Papa boyaki te pona nini. Tudia to loba nini. Ke tozaba ennemi ya Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi aza président de la République. Ya batu nyonso na ya opposition, na ya majorité bazalaka azalaka président na biso. Alors moyen na kende ko yake soki ba musuba banda ko zele soki na yawo na kofika Tshisekedi na kofika Tshisekedi te Tshisekedi aza président na biso andimi biso kana to zabatu ya PPRD andimi biso kana couleur na biso wana tozana mandat ya PPRD to ko wanga nango pona nini to yeko yamba nde président awa to koti na IDPS te to koti na union sacrée te po union sacrée ngo libe za ni parti politique eza eloko ngo kombo to yebite mais eza division. Tellement na kati ya vision. Ce que chef de l'État a yelelo, alobi ke alinga bongisa érosion tozana ko ya yinilo. Biso to yakite. Ba to mususu ba récupérer situation wana. Base nyonso ko kinde pa ba oyo ba ko lobake, ba ko manipuler base. Ba lobi ke non, bo yakite, ba oyo nde ba yeste chef kotoyo, bino en tout cas, bo ke ndra bino na retraite politique. Nazana nu jeune, na ko na retraite politique ya nini. Papa Lumano atanga politique, atangisaka politique, apratikaka politique. Est-ce que comme nous avons une retraite politique, à pratiquer politique naï. Il y a un autre qui aspirer que la 2023 tu peux postuler. N'est to yaki ko bongisa base, toi encadrer base. En tout cas dans le but que na longwe PPRD, na longwe PPRD, nous avons na PPRD. Il y a on yaki na couleur na ya PPRD ko ya chef de l'État. Donc naïe na bafuta kangai na za député. Na sombe ni base na union sacrée to ko ça peut-être parti politique na biso si c'est possible mais ce n'est pas encore là on n'est même pas encore là biso tozali bana ya PPRD nde yango zo mona keto yaki yo mongo boni full ezalaki awa au moni to ko visiter misala ya pont au moni ndenge bana nyonso ba sepeli bazu moi savon na bango bana classe na futeli bango minerval na sali pa makambo ebele depuis to yaki awa na sungi bana ville na kena bana territoire. Donc yango wana na longo PPRD te en tout cas ba donc la polémique wana na longo pesa PPRD te papa de na longo PPRD te mais chef de l'État aye la province na chef électoral na biso yango to yeko ta ko pesa yembote. OK mais ba tunyo so ba ya ko ba na kibino na ba to moni lelo beaucoup la lelo to ndisongo il semblerait que c'est vraiment mbongo wana ezali base na ngai naturel. Oyo ezali banda o fulo zo mona libanda wana ezali base naturelle ki leadership ezana makila ezali te ke ezali ya kosomba motu te soki si je pouvais payer les minerval d'un enfant na ko futa minerval ezako corrompre ezako ya na moko pesa batu te ezali mbongo te ezali nde volonté ya base wana basali biso confiance tana toye batiki bilanga batiki misala na bango bayeko yamba biso muto ko yuko mena na ye mai awiko mena mwa secret na ye oyo ya mwa elamba pe na pesi ye ya mwa bassin pe azui bassin na ye ko pesa kaka bien po na pesi na manda baza base naturelle na ngai ngana za na base naturelle bango nde bato bazo songo bameki awe simbite bameki simbite bakanisaki ndenge bango bakendeki na union sacrée basi bazui biso na base mobimba te na yawa ezalaki démonstration de force bino moko bomoni na bilili. Donc makambo ya mbongo ezawa na te ezali nde base naturelle. Mutume ya suka na de Véronique Lumwana alobi chef de la province selon lui-même quelques députés provinciaux balingi bateka yango ekende na ville mususu
Mais est-ce que c'est normal de partager l'avion? Histoire et kotuna kabiso. Paul, histoire et kotuna kabiso. Tozana l'Assemblée nationale et provinciale, ils apportent défendre l'intérêt na ya province, na ya territoire, na ya base na biso. Bisika to koki kosala to koki kosala. Mais zana ba musu baza conscient na makambo bayela ki kosala na ki députation te. Misusu baza conscient bayebi nini baye kosala na assemblée te, bayebi te. Baza wana bazo bunda, bango baza siba soki ya mbongo soki ya makambo na yebite. Po bango nde bazali awo. Bango nde bazo teka ndenge bazo teka na biloko na bango na ngana zo comprendre te. Alors likambo wana ibimida minoko ya ba Nikolo balobi yango balobi basi basali kope na bango mpeli bikope bango wana eyebani nanu te babombi na mitema na bango tokozala surprise biso bato ya territoire ya Kabindi bisika chef lié ezalaka na Kabindi donc basi basali coup na bango coup wana balingi ba dévoiler yango na minute oyo te. Ça ne m'engage pas parce que je ne me retrouve pas dans ces sales coups là. S'engage ceux qui sont là, qui savent ce qu'ils sont en train de faire. Ba provinciaux bazawana ba yebi bango ko ni bazo sala mais histoire et que tout naka bango mukolo mususu Paul histoire to na bango mukolo mususu to za devant conscience na biso et que tout naka donc ngana 2023 na kozala na kocha mutu na kocha libaya pona nini na Kabinda babandaki kocha paka muntu soki akufi lelo bakaye kukunda kaka lelo mais bazana morgue lumano muntu acheda bango morgue akoma kocha bantu na morgue ba machine ya forage ya mai ezami bale na uti kosomba ba panneau solaire ya kochela bango sikoyo forage na ba panneau solaire directement makambo ya batterie ezate makambo ya groupe électrogène ezate donc na cheli bango ba forage ya panneau solaire nazo bunda soki ba futinga na kanisi base soki ba futinga na kanisi base ngai na kuliko no bateke na lingi mbongo ko de ka base te base ndeli kambo 2023 ndeli kambo tokoyeba ki na 2023 donc chambre froide confirmée eza déjà na Mbujimai chambre froide eza na Mbujimai ezo ya na Kabinda donc soki kaka na komi na Kinshasa na sali tout ba ikomi na Kabinda awa bavandisi ponga moko nde il faut un technicien wana aya kochelanga amonte nga moko na zomona donc masolo confirmé bana Kabinda kala mingi te bakolia Thompson Kabila bazali nani Joseph Kabila azali wana rais autorité morale na ngai azabi nzamba abatela ye nzambe penza abatela ye makambo nyonso bazoloba eza biloko apami soki moto alingi kokende ekena kena union sacrée nakende pas président Kisekedi totelemi yaki boto tosali photo point ebimisi mpe na réseaux sociaux kinga wana nakei mobimba mais na minute oyo naza na manda ya PPRD nakowanga na PPRD na ngai te PPRD na ngai naza na manda mobimba nazali mwana ya PPRD mokolo soki akoki ya kokende nakoloba kaka awo tovakembo tokei bandeko tokei mpe na ndenge ya koevolue kote mosusu mais toza na kati ya PPRD apparemment yo moko omoni bato bakosala baanalyse na bango yo moko omoni bavideo eza motu bakoki koyepa bato tu te mais la logique voudrait que oyeba ke plein oyo ezali awa toyebi te motu akoki kosala yango lumano azalaka na bato na ye lumano awa sikoyo nde nombre bakisami mpo bato bande okokosa awa o ngai nabetaka masolo na mokonzi ngai nakomema mokonzi na veli funani nakomema mokonzi mais après bato basala analyse d'abord avant bato ya lumano bakendaka accueillir lumano ntango aye kopesaka message ke bato na ngai tosoutenir mokonzi ya mboka bato bake mokonzi ya mboka azala mpona bato tu mokonzi ya mboka akozala yake soki nakeye bandundu awa nakogere te mpo bato ya bandundu bazala pro fayulu soki pro mozito te mokonzi ya mboka aza mpona mboka mobimba gouverneur yango nde makambo eza mwa pasi oyo ozotuna gouverneur nini régime ya gouverneur Lubamba ou bien oyo ya intérim oyo atikali gouverneur intérimaire tozoyoka mwa pasi bato bakanisaki ke soki Lubamba akei makambo ekochange tomoni eloko ata moko te échange apart kaka bacope na bango na certains députés oyo bazomona ke bakosala cope mpo awa biso kutu bato bazopropose biso ke mpo osala awa longwa kote wana yaka landa biso nde
banome yo concours yango bato basalaka de gerlo babimi te. Est-ce que badépute provinciaux badépute provinciaux na Lomami awa biso tobetaka masolo ke tokozala na 3 honorables sur 26 députés. Honorable na député eza na moins différence, rien d'honorabilité na badépute mosusu. Ebele na bango baza kipide, excusez terme mpo naluki terme oyo ya kocha na moni te. Ebele na bango bazobuta kaka soki azwi mwa likonda achange, surtout bango baza na bandako nano esili te. Okomona awa kala mingi te bango banda lisusu na gouverneur abeti motion ekomi neti cope abeti na Lomami ya motion ezalaka cope déjà abeti motion après omoni kaka baintercale bamwa 6 000 bamwa 5 000 dollars etamboli donc 10 millions awa ale omoni kaka baétouffe motion. masolo wana tozomona yango tozoyoka yango badépute bakomi na misala neti bagarçon de course exécutif mpona kocontrôle exécutif. Okuta député bavandi na exécutif bazolia, okuta député arecommandé ndeko na ye mwasi na ye akocontrôle ndeni, contrôler légiférer akocontrôle ndeni. Est-ce que quelqu'un peut se contrôler lui-même? Mission na ye eza déjà foutu mpo aza na parti pris, il est jugé parti. ozolo bakutu basi na bango na mibali na bango tina bandeko okuta député moko aza na 36 personnes ya famille kaka kobanda awa ti mwena ditu régie financière wana toyebi te. nalobi régie financière nde kope na bango kobanda kaka mwena ditu péage bantene soki otambosi ka caméra otuna soki mutu fulani aza na mosala ndeni ni amérité mpo bayanda na système ya nani ya concours depuis concours esalama après kaka kokende ya lubamba banome lisusu bakote continue. babourgmestre bazomona bango déjà que il fallait basculer awa na Lomami nde tozo comprendre te parce que normalement politique soki régime échanger il faut bato nyonso bachanger po lobi kuna régime oyo mpe attend après 2023 moto mosusu akobima okomona lisusu même personne bachanger lisusu balandi oyo akobima. awa ngai biso tozo se référer neti na politique ya poto na États-Unis jamais okomona soki président républicain abimi badémocrate babaskile. Mais awa soki otikali na position na yo oza o mabatre surtout babourgmestre toyoki masolo toza na bapublication na baréseaux sociaux certains bourgmestre bapimeli bango kutu mbongo ke baza bato ya pro fulani. message nini ozosala dans l'ensemble pour nos unification ya province ya Lomami balobi ville ou chef de province ils ont déplacé la complicité à quelques députés provinciaux ya Lomami yo comme jeune vanda ka okolia élection ni yo kosa toi plein de kosa na compétition. D'abord avant message na kolinga na pesa no conseil pa ba député mosusu babando lobake baza ba révolutionnaire bazo se contredire mutu moko alobaka tomema ya kende après kaka bango moko nalandaki na radio tokomi wapi moko alobi toza considéré te biso bato ngandajika bajeune ya Kabinda bazomona neti bango kaka nde bajeune mais c'est la même jeunesse de Kabinda qui a marché mpona kokenda Lubamba. Ntango jeunesse wana Kabinda emarchaka wana ezalaka bien awa sikoyo ntango bakomi olobaka te makambo oyo ezosalama eza mabe o tribalisme nde eloko nazo soki conseil totikaka tribalisme nalandi video moko oyo bazolobaka ngandajika a ce plan na Lomami aussi a ce plan nazomituna ngandajika e or Lomami ou bien ngandajika ekomi province parallèle na soki tozobeta masolo ya ngandajika wana tolingi kobeta yango makasi te c'est comme si tozobanga ngandajika or ngandajika aza na province ya Lomami
À force à utiliser mon Ngandajika et créer moi division sur le plan provincial, tu peux vendre ma bé. Or il fallait tout ça la cohésion, tu vends na bande bonabiso. Merci. Député to votaki bazo salarien tokende na funa bazo salarien Kongo toleka na mwamba bazo salarien